Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice, R9 Fabrice. Mobali mabe o balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi. Kabulo TV yo, Lumière Kabulo, réflexion, réflexion. WCD Fantomas engayo. Balobi elala te, elamuka toujours. Balobi tosabone, chaîne eza moko. Ça c'est DJ Maboko. Taka ngai na sabone bongo bino tomoni yango na YouTube, toza wana moko kaka. Réflexion, tobandela réflexion, réflexion. Lumière Kambolo, yango wana balike esala biso bien, tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours. Voilà. Ya bino ndeko yo ya lisusu, artiste, styliste, modéliste, créateur, moyekoli mpe molakisi. Mwana azali mosali mpe molobi na yo Nzambe. Ye Lumière Kambolo. Desejo a todos calorosas boa-vinda. Mokolo malamu na biso banso. Yele bino ndeko. Naye kopesa mbote na batali mpe balandi ya réflexion nyonso na mokili mobimba. Awawa baoyo bandimaka Yesu abotama le 25, bofete ba Merry Christmas na bino. Baoyo mpe bamona yango na cadre ya congé, bokontinue kozala kaka en famille, eza malamu mpona bino. Alors tokomona sikoyo bango nyonso bafandi wana, bango nyonso bafandi wana. Bolanda bien libanga oyo, tala libangaka ya oyo azokumba biso na 2024 na force nyonso. Eza na couple ezokumba biso. Clarisse Lupengi, mwasi ya propre, ya pembe, ya kimia. Lelo soki kotanga nkombo wana, faut tiaka force plus force égale force. Wana omoni sikoyo molongami na ye na nkombo ya Marcolino da Roma Claudio. Nakoti na mboka Angola, kasi nga nazali na ville ya Luanda. Loba ete nazopesa mbote na ngai na Faka Kente Fermino. Natali Fabrice Muniania, mobali ya mwindo, journaliste ya makasi na mboka ya Luanda. Natali so na ngambo, namoni sikoyo ke nanu tangela bino sikoyo jus d'orange, mama na bango, restaurant ya makasi, okolia biloko pena oyo pena ya propre, ezongiso nzoto na bojeunesse na yo. Jus d'orange, voilà. Wana totali Mulesa, mwasi ya propre, nzela lini yalinga babwaki bongo. Totali susu yaya wana nde tobengi ya, tobengi mima, ye ayebi place ye azali. Libanga ebeti tum, ezongi. Totali so na ngambo mosusu, tomoni Joli Kiako plaka oye Lulembe Sofia, mwasi ya mosakoli. Topesi bino ba soutien na bino eza très fort. Libanga ketia ketia, omoni nga Zadio Zadio, merci. Wana baforce, bapetit ya sekeseke, la foudre sonangol, force tranquille. Totali de Panama, naosepela na komoma de Panama. Nabwaki bino na DJ Maboko Mix. Tomoni mosakoli Didier, tozotala mosakoli Didier, omona ke cordon Isaac, bango vraiment bango baza force ya koto oyo. Tomoni mpe architecte ya Angola confirmé na l'état, Kisalo Sébastien Otepa oyo mvumangi. Otala na mopanzi, omoni sikoyo double brassard, poto econfirme, Afrique econfirme, Lindanda Emmanuel Bos ekangi. Alors tomoni sikoyo, tomati ngambo wana, tokotala wa tomoni coach manager mama Rebeka yayo agaya na mwana, force ezomonana. Tomoni mpe susu mfumu Ntsako, mfumu Ntsako yazotindika ya kotindika. Mare Sambanda, yo oleki bango, source ya bomoi nde prise ya suka ya mwana. Topesi bino babonne année, bajoyeux Noël, boreni na baoyo bosepela na bandenge na bino nyonso. MM Service Traiteur. MM Service Traiteur. Nos services, vos services. Mariage, anniversaire, baptême, chez vous, chez nous, partout, avec MM Service Traiteur. Sur place et bien sûr, emporter et pourquoi pas, nous sommes là pour vous. Notre numéro 06 14 49 23 11. Encore. 06 14 49 23 11 France. Route de Vaucelas 91 580. Avec nous, MM Service Traiteur, super cool, super chic. À manger, à boire, à grignoter. Chez nous, bien sûr, soyez-le là. Bienvenue chez nous. Bon appétit et à tout à l'heure.